MDG TV, une chaîne Went pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika. MDG TV Mafuta Yasika. Zalinga vino la grande dame avec un grand G kanakadra. Actualité bandeko babolingo toyebi tozana sango ya mawato pe matanga ya frère na biso bozomona Eric. Et a outé kotika biso depuis 2 jours passés à Koufi avant-hier. Toyebi adoration totale adoration oyo ndenge et pambola biso pe continuer ko pambola biso surtout tant bimara sika donc ils allaient vraiment nini du fort quoi du lourd ndenge tolobaka ndeko uti kotika biso a Koufi ndenge nini avato kota na ba détail ba mara mosusu frère Eric vivant en Afrique du Sud na bosana ndeko tuna ba période ya sala nzembo oyo azalaka na Congo bi azalaka na Afrique du Sud akendaka mais certainement azalaka na Congo na ba moment oyo abandai na ova na Congo oui ndeko na biso akufi ndenge nini nano très rapidement Eric abelité Eric asalaki AVC na kati ya mutuka. Actuellement, je suis en communication avec un bien-aimé. Oyo aza très proche na ye oyo na minute oyo azovanda nanda kunaye. Aza na pasi makasi parce que auti ko kenda Afrique du Sud même pas 1 mois a komeli na ndako ya Eric. A komeli na ndako ya Eric, akende pour na raison ya traitement, aza vraiment souffrant même donc osola même na osola na pasi. Imaginez ndeko na ye akeye pa ya ndeko na ye. Et du coup, ceux qui 2 semaines karamouton a koufi. Alobi Eric a belité. Naza na ba voice na ba vidéo kuta tindela yinga parce que fala ki ba banda ba émission moko Eric aza na chaîne na ye ya YouTube fala ba banda ba émission moko ya mambo ba mateya ya kafu. Déjà période mo ba banda ko sala ngome katanara parce que les frères oyo nazo episa bino na minute o aza kuna azala période mo na Afrique du Sud mais après azonga na Congo. Nda uti ko kende na ba raison misusu et na mambo ya traitement tout ça ndenge ezala kaka. Alors atindeli nga ba voice tala ebele et ne ba banda ko solola na Eric na ba programme bazalaki nango bandeko et il m'a dit parce que c'est un serviteur de Dieu abisi nga mère na uti tango na komaki na ebisi Eric na omona nzambe kotombola yo mais na moni osali accident. Parce que c'est un prophète oh aza vraiment na ba don charismatique to penza metiliser makasi na domaine de révélation. Alobi na Eric na mona nzambe kotombola yo mais na moni yo osali accident. Bon bref, ba solo la ki ndenge ezalaka kaka. Alors, Eric abimaki akendaki musala. Na retour na ye ndenge ndeko na expliquer nga parce que azana ndako Eric. Juste à quelques mètres ya ndako. C'est vrai ba verso ezo bimebele bat bazo expliquer na bandenge na bango. Ya yo ba misuko lo ba même que no alala ki na mutu katanga yoki malaise. Abina nga Eric asali malaise juste à quelques mètres ya ndako. Nde aparkaki mutuka po ayokaki neti nzoto mabe kaka neti kokangama neti loboko neti nda parke mupanzi na ko parke mupanzi wana asali AVC. C'était ça. Asalaki crise na kati ya motuka. L'état ba luka ba rapidité ba kende na hôpital ake kokufela na hôpital. Nde bazolo bana so pa lalaki na mutuka mosa bimaki ne ko luka non eza bongo te. Asalaki crise à quelques mètres ya ndako. L'état ntango batu ba moni ba ye ba luka ba zoye ba ke na hôpital parce que nga tango na bengi tango na yoki sango oyo c'était quand
ezalaki avant-hier na butu ka jour akufaki wana voilà et nalinga nasala émission lobi avant-hier na butu nde nayebisi mais nga nayoki sango Eric akufi ye kuta yebisa ye nga te abi nga nayeba ye mpe te akomelaki mpe Eric ayebisi nga mais ntina osola no na ndako ya Eric te abi na ngai donc naokoka même pas abi na touti morgue ka sikoyo abi touti morgue ka sikoyo et le temps ba rapidité taba kene na hôpital nde le frère n'était plus de bêtier ko bana likolo tina se ba mamba ba crise to lobela kaka donc au fait cause ya décès ya ngwana le frère abela quitté asali crise ya AVC na ndinga kufi bandeko bino boyebi mutu so akufi ba spéculation ezanga te na uta komona même post na Facebook namoni batu ko réagir ndeko mo akomaki alobi Moïse Mbiye allié et yayi des réactions batu mso bazo seka batu mso alobi ya solo et ainsi de suite mais est-il que famille ezolela na kombo ya Mbiye nga kala naoloba kala lobi lelo te ndenge ndeko akufi kala mo ba mikolo eleki je crois plus ou moins année passée parce que na bana rotuna mes frères wa beta adoration o akenda wa payoka na rasute boy ndende ko mo aloba na nga un proche pe ya ye o aloba na nga ke parce que je connais un peu la famille hein? Voilà abi nono akimambiye kimarambiye pourquoi parce que balukaka ko initier balingaka bakomisa ye 2 fois 2 yango ndeko akimara Moïse certainement à l'époque où asalaka banzembo on a tunaka ba précision te certainement il était encore au Congo encore à Kinshasa et puis après nde ayene au Afrique du Sud certainement mais na kozwaka ba précision je crois lelo fallait to solana bien aimé ona mususu na pourquoi na uta obengi na tongo awa kapona mikorozo ba nini ba confirmation en gros et avant na salle émission on bomoni na umeli mo muke parce que normalement c'était prévu na salle émission depuis avant-hier lobi nde nazali na courage te après musala nazali bien nazaki ya olemba fallait na lala j'étais trop fatigué nde esali ke na sala ngo lelo donc par rapport à bandeko misusu ouais voilà parce que nazali na besoin ya moi ba précision moko mais dommage que na tongo tango na bengi aipsinga za libanda na permettre ya akomandaku bongo to solo la mais nde na moni pe ba era ngo ezo pusana l'essentiel ezaka ke non to passer message ndeko wana alobaka na nga ke akimaka Mbiye parce que baluka ko initier banga bakomisa ye 2 fois 2 nde akimaka na ye Moïse alors na liwa na ye na yoki moko bandeko ne kolela disant ke Mbiye azwi eloko oyo abandeki koluka ouais Mbiye azwi eloko abandeki koluka eza na problème te mais nzambe aza na bomoi par là na koloba boye na bandeko baolanda biso bomoni na vie eza na babisika misusu soko si oniati to oleki to okoti bapoursuite ezalaka ata soko olongwe bapoursuite ezalaka diku soki ozali forte spirituellement opeye toyebi total adoration oyo kande nazoyebisa bino ke ebeta makasi ti lelo ekontinue akobeta et abima na nzela ya nani ya Mbiye na église ya nani ya Mbiye si réellement Mbiye a des fétiches il y a des prix il y aura un prix à payer et ozaka hasard te pamba te parce que ndeko soka yebana eza à cause ya kombo ya Mbiye et Mbiye a ses dieux Mbiye a des esprits qui lui servent ce qui veut dire ces esprits nde muto salaki ke lelo oyo ndeko asala eloko moko to ayemba nzembo moko eyeba na bato bayeba du coup tu dois donner quelque chose en échange neta boyaka ba proposition eleka bongo te parce que biso topesaki yo mpe bambongo mpo ndenge azalaki wana bakabelaki mpe bambongo certainement ntango asali bamiziki oyo banini oyo tout ça moi badon et autres ezangaki te collaboration ezalaki bien donc tu mangeais avec eux
Du coup, un matin, tu n'es plus d'accord au bimi ok. Donc, il faut zala makasi. Poursuite ko zala. Le faire ko longwa Congo en Afrique du Sud, et l'obité que non aux safe. Donc, tu dois te protéger spirituellement. C'est ça. Je vais vous donner mon exemple à moi. Ngana sambela na église moko na poto awa. Na yo longwa na église wana tango na longwe parce que ngana tambola ba église mo ebele hein. Tango na longwe plus ou moins 2 ans après. Na kamwa na la na loti ndoto parce que cause pe on a longwe laka c'était parce que dans mon esprit ou encore l'esprit de Dieu me témoignait que le pasteur en question n'était plus dans les vrais. Na longwa nanga na se retira nanga na malembe. Alors na butu mo bande on a lali na olota to se retrouver bomoni ba système ya ba clan bato batanga histoire ya na biso ya Congo ba clan ba royaume ndenge babilo on ba nous a représenté bomi na ba livre ba bande ko lakisa biso non chef Kuba tout ça na se retrouver na moni net nazaki na kata enclos moko ezali lopango et du coup tozaki ba membre ya église wana na nga na kati na moni tozaki na ba rafia tosali neti cercle et le pasteur de cette église a vendu likolo ya trône. Ya zaki neti roi oyo biso tozo servir do biso ba esclave. Bande on a surtout ka bonga lobi mais non c'est pas possible. Na longwa na église au kala mais nazo se retrouver esclave kuna ndenge nini. Donc pour dire que na nzoto na longwa mais na molimo na longwa kate. Donc do fallait na sala nakota ba prière intense na luka na détaché amnanga banda wana penza basala grâce na l'autre bango souté. C'est ça. Le frère avait quitté physiquement mais spirituellement il était encore attaché na bandenge moko et surtout il y avait des choses que nous réclamer peut-être par rapport à badom basala ena ba maro misusu toyebi pété à part car ko luka ko boya ko koma deux fois ta mususu pandi ba maro mususu toyebi té et lelo oyo et réclamer ye bandeko et kangi. Ah oui, bandeko bolimbisa peut-être les gens diront c'est vrai na na communauté to za habitude ya ko acquiser nyonso to ko benga nyonso kindoki. Ba EVC existera nango ba mort naturel ezalaka pe ba biloko wana ezalaka pe ke ba soins ezaki santé ba bandeko landela malamu te et autres et sali ke ezalaka oui mais ici il s'agit d'une réalité spirituelle par rapport à Marambo tozoyoka par rapport ya bato baebi la famille. Donc c'est un peu ça en fait. De tout mega la part des choses. Zakate ke tolo ba en vain. Si cela est vrai que baluka ko komisa des fois de aboya to baluka ko initier alinga na été par rapport à ba mambo ekomelie na mwangolo nzambe tozo maîtriser moi moke domaine spirituel yango tozo ko expliquer bino. Yango na yebi sarabino bande ona ba kenda église na loyengete. Ba kenda église te pas pour passer à Bogar. Bakenda église te parce que azande ko na yo to camarade na yo bakenda ka église par révélation parce que église eko bebisa vie na yo église eko bongisa vie na yo soki nzamba za wana ezali pamboli so nzamba za te oko kanga bandoki ou encore tu seras malheureux. C'est ça. Donc la famille boko tarabisika na baloyengete avant que l'église songolo to o s'associe na mosel na nzambe songolo même à distance même bato ba alinga roloko da ba passer partout na ba réseaux sociaux et autres prie et demande la volonté de Dieu tout na nzambe soki nzamba yebi soki nzamba zawana c'est ça malheureusement bato ba lingi ba foule boyende bato ba moni ke ande nzamba zali or Bible zoloba na Matthieu 7 na verset 13 entrez par la porte étroite car large est la porte, spacieux est le chemin qui mène à la perdition. Plusieurs y entrent. Mais resserrée est la porte, étroite est la porte qui mène, le chemin qui mène à la vie ou encore au salut. Il y en a peu qui les trouvent, dit la Bible. Il y en a peu qui les trouvent. Donc par ces versets nous confirment que généralement, plupart ya ba église autour mona ba foule. Close this don't go away. Nzamba zate. Parce que bisika batu balingaka kokende
Bandro batu ba préféraka. Bisika oyo batu ba mona reza plus mis à l'aise facile. Nde mingi bisika wana nde zala compliqué. Mais bisika oyo batu ba mona raneti ke naza à l'aise te ou encore awa nde bisika wana nde nzela na bomoi. Porta munene ezo mema na kufa mais ya mukie resserré donc o ezo senga que il faut vraiment ça la fort pour kota na kati. Ba maté ba sepela nango eza ba maté ba prospérité. Bilo ba chrétien ba mo sepela nango eza ba prophétie. Ba bisika mo bo mo loyenge eza trop moi ba nini eza mais place au bosolo ezo teyama nde ba porte étroite. Du coup muto azoyoka ta mususu mate ya repentance ezokuta na mabe na ye na place aluka peut-être abongisa bango baolakisa nini alongo yake na ye place ya ambiance porte étroite yango wana place vie eza bato belete ba préféraka place bosolo ezoteyama eza bisiko bato belete balinga kokende mais place ba complaisance ezali nde bisika bato balinga kokende yango wana nde ba porte large o ezotia moto à l'aise o vivre penza vie moko ya salité mais au dans l'église moko o tu es très à l'aise, tu n'es pas reproché ni na conscience ni na ni donc yo mona ke no zana yo bien nde ba porte étroite yango wana mais place o tam sou ozoka chaque fois yaka neti pasteur ba solo ne marambo na yo donc c'est clair que nzamba olinga obongisa mais tellement pour ça motema ya mutu ezalaka ko sepela na mabe mutu asepelaka na epekise o ba pekisi motema mutu sepelaka kaka na eloko ba pekisi neti f na jardin d'Eden misu ne sepelaka na eloko nzamba pekisa ki motema ne sepelaka na eloko nzamba pekisi malheureusement yango nde ememaka kufa donc bisika oyo bomo eza malheureusement ebelete balinga kokota wana et ba conséquence yangoyo frère atiki moi sina bana mibale que le Seigneur conforte la famille bande konae moi si bana nae nzambe a consoler pe a sunga bango et tolo banine a Dieu la vengeance a Dieu la rétribution et c'est lui le juste juge nous biso to na biso ka bato to sa nini ata so ezandeng wana to sa nini so pezazi eza bongo te nzambe ka moto ayebi. Mais sinon, c'était ça. Message de Zayana pour ça, tu passé bino. Certainement, de oyoki interpellation. Ça, la très attention. La vie est précieuse. Et surtout, âme. Ba préserva kayango. Foi ba bate la kayaya. Kokino sangana na ba mayamba na ba loyengete. Quand tu es bisa bino, tout ça là qui est mis plus ou moins un mois passé. Pasteur qui évangéliste qui a mis nous expliquer. N'engeni ba liaka batu na ba église. Bandimio bon mona bango de baleka bambeka oui bango de baleka bambeka kokino zambeka ya passer songolote église songolote pendant que na famille na mo route baluki liwana yote maman papa donc que Dieu vous garde ya sambela voko en contact na pasteur songolo avant que sambela na église songolo lukanzambe et pona foi na yope ozana besoin ya esika moko oyo se communier avec les autres c'est biblique ko va na ndako ya mabete mais soko zali na capacité ya komilendisa ya kotanga bible ya kosambela sans que batinda yo gloire à Dieu mais si tu es ce genre de personne on a besoin de motiver yo parce qu'il y a des gens comme ça de lui-même à rejeter de lui-même à prier de lui-même à otanga bible donc tu as besoin ya kozala quelque part oyo foi na yo kozala nourri mais quelque part en haut nzamba orienté yo parce que loyengete po tu risques dans un problème place au kende. Que Dieu vous bénisse, abonnez-vous massivement sur MDGDTV Mafuta, c'est comment c'est la grande dame. Activez la cloche pour ne rien rater, likez surtout nos vidéos et partagez pour sauver des âmes. Le Seigneur ne manquera pas de vous bénir. Quant à moi, je vous revois prochainement de bonnes choses. Bon week-end à vous, merci. Au revoir. Bye. Zambena boya, olatike mo vandina bo santu.
MDG TV, une chaîne Went pour la cause de Christ. Mafuta ya Sika, Mafuta ya Sika, Mafuta ya Sika.